Munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bamama lulende likono vwanda musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena mpeki ntwadi ye sedeto tata mfumu wa mbanza tata nlwengisi tata nsongi ya nzila landela mbindamanu ya kisalu idina tata mfumu wa mbanza ntangu za wonso kakuzisongilanga zizi kya tata mfumu wa nlongo mfumu wa dibundu yandi mpe tata mfumu wa mbanza twasisulwa sinzidi mu Yerusalemi yandi nkengidi ntungisi ye mvyengisi wa Yerusalemi wena yetu kintwali tulombele kwa sedeto tata mfumu wa mbanza tutelamana tubana twakuvana kyambote faki. Twakubikeno moko twavana sedieto tata mfumu mbanza kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela sedieto tata mfumu mbanza beto bana bakutukulombelo bakafulu watusikilikisa. Tusamba entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa kitata nzambi wase yo untwadi wa kitata mwanda wa velela bika wa kwa masikilanga munaito tukwa kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. O kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Lelo ezali nde mokolo na yenga. Tolandi matei na biso ndenge bauti koteya biso. Banda na banzembo mabondeli pe oyo euti na mokanda ya tata Nzambe. Na kati ya mokanda ya tata Nzambe ndenge papa pasteur auti koteya biso abandelaki na nzembo ya Bayuda. Soki bakotangelaka biso nzembo ya Bayuda mpona koyeba ndenge nini bato oyo basaleli biso na kala babandaki kosanzola tata Nzambe, kobenga tata Nzambe na banzembo mpe na kati na mabondeli. Yango lelo oyo eza komonana lelo oyo na kati na lingomba ya tata Molimo Santu. Banzembo ezali koteya biso mingi. Ba groupe nyonso, ba mouvement nyonso, tata Molimo Santu, papa Simon Kimbangu azali kosopa banzembo oyo ezali koteya biso, oyo ezali kolakisa biso ndenge nini tokoki kotambolela po ete tokoka kobika. Ndenge tolobeli yango na ba mouvement, na ba groupe, banzembo ezali kosopana. Kosopana wana ezali kohuta epai ya ye moko tata Molimo Santu. Lelo oyo nzembo mingi ezali koyembama na ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani. Banzembo nini oyo ye azali kosopela biso? Ye azali kokebisa biso. Kokebisa biso koloba ete bilaka oyo tata Nzambe Nkolo Yesu balakaki biso na papa Simon Kimbangu, ye moko papa Simon Kimbangu, bilaka oyo ye alaki biso elingi kokokana. Awa bilaka elingi kokokana, alingi te mwana na ye moko atikala nsima to akoka kozangela esengo oyo bango babongisili biso. Yango tozali kolanda ntango nyonso bazali kotuna Papa Simon Kimbangu Kiangani, mokili ezali ya koningana, ye olobi nini? Ye azali kosenga kaka kimia, eloko mosusu te. Kimia ezala na mokili mobimba. Nzokande kimia wana ye azali kosengela biso ebanda epai ya ye moko Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Papa Simon Kimbangu na bamvwala misato ndenge balakaki biso. Yango toza komona on dirait eke fanatisme, ezali fanatisme te, me ndenge batata batikalaki kotikela biso to kolakisa biso makambo ndenge nini kozalela na bilaka oyo bango bapesi biso. Yango toza komona baza kotangela biso nyonso mokanda ya David, banzembo ya David oyo mpe ndenge tata pasteur auti koteya biso na mokanda oyo aponaki na mokolo na lelo. Nyonso bilaka na biso kaka ete kimia to esengo ebelemi, totika mabe, makambo nyonso mabe wana totika. To tata Simon Kimbangu Kiangani alingi te mwana na ye moko akoka kozangela yango. Na mokolo na yenga toyembaki to tosengaki nzembo na Ajax, na kosenga Papa Saidi soki azali na Papa Raf ya Ajax boya pene. Nzembo wana eza banzembo ya kala oyo biso moko toza kolandaka. Ye moko Papa Mfuma Longo, Papa Dengenda Kuntima azali korepete korepetele biso banzembo wana. Na banzembo wana azali nde kopesa elaka Tata Molimo Santu, bamvwala misato bazali kopesa biso nde bilaka. Bisengo wana ezali nde ngai na yo, po tata nyonso moboti to mama soki aboti mwana, tata na mama soki baboti mwana, esengo na bango ekozala ete mwana abokwama na mayele ya Tata Nzambe, po ete na mikolo ekoya mwana akoka kosalisa biso. Susi ya tata na mama. Kasi soki mwana azali kotambola malamu te, wana ekokomaka mawa mingi, surtout na mama ntango akokanisa 9 mois oyo ayoki mpasi mpona kobomba mwana, ete mwana sikoyo azali koyokela bango te, ekozalaka susi mingi. Me biso tozali bana Tata Molimo Santu oyo azali kolengela biso butu moi, likambo na ye ekomi pene. Yango koyembela biso banzembo mibale wana e bakoyanolela biso mpo na nini tozali kosenga banzembo oyo. Ezali ye moko Papa Diangienda moto abandaki koyemba banzembo wana. Topesi bino nzela. Na komba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci Papa Mfuma Mbanza ndenge opesi biso maloba. Tokoyemba nzembo couple moko moko mpe Papa Saidi akobanda kotraduire na lingala. Nzilulu twasilwa sezilungana kiesekinakala kwa bakubama kuna nkembwa tata sibekoteswa dibundu dia mfumu sedikembeswa. Nzilulu twasilwa sezilungana. Kieseki na kala kwa bakubama kuna nkembwa tata sibekoteswa dibundu dia mfumu sedikembeswa kunezulu kwena kiese kya kingi nkunganie nako kwena Yesu kunezulu kwena nkundi ya mpwenya yandi Imanuele kunezulu kwena kiese kya kingi nkungamie nako kwena Yesu kunezulu kwena nkundi ampwenya yandi Imanuele. Na lingala elingi koloba boye: bilaka balakelaki biso bilingi kokokana, esengo ekozala na baoyo babongisami kuna na nkembo ya tata balingi kokotisama. Lingomba ya mokonzi nkolo lilingi kosanjolama. Bilaka balakelaki biso bilingi kokokana, esengo ekozala na baoyo babongami kuna na nkembo ya tata balingi kokotisama. Lingomba ya mokonzi nkolo lilingi kosanjolama. Na likolo esengo mingi ezali kuna, banzembo ezali kuna epai ezali mokonzi Yesu. Kuna na likolo moninga ya bwanya azali kuna, ye nde Emmanuel. Na likolo esengo mingi ezali kuna, banzembo ezali kuna epai ezali mokonzi Yesu. Kuna na likolo moninga ya bwanya azali kuna, ye nde Emmanuel. Deuxième couplet. Engeye nkundi ngakuanga kwe embokolo antumwa kuna nkembwandi wetizenga lumbu muvingilangange evitu sedizikwa kuna kotako. Engeye nkundi ngakuanga kwe embokolo antumwa kuna nkembwandi wetizenga lumbu muvingilangange evitu sedizikwa kuna kotako. Na lingala elingi koloba boye: e yo moninga, oyokaka te kobengama ya nkolo na nkembo na ye, azali kokata mikolo mpona kozela yo. Bikuke bilingi kokangama, okokota te. Bikuke bilingi kokangama, okokota te. Troisième couplet. Muna moko mandi nkanda wenamo kumbuza basolwa ketibokela kamba nkumbu akuya sona menemo voka bwako imuzuwilao. Muna moko mandi nkanda wenamo Nkhumbu za basolwa keti bokela kamba nkhumbu akuya sona menemo voka bwako imuzuwilao. Na lingala elingi koloba boye, na maboko na ye azali na mokanda, kombo ya baponami azali kobenga yo, yo kombo na yo ekomama kuna, soki te okoyokela yango kaka na lokito, hein? Quatrième couplet. Tata tala bonso twakiyekola munalanda ntumwa kuyiwa fidisa utuvana mpeve mukutusiamisa pasivo twanunga na teyembaninu. Na lingala elingi koloba boye, tata tala ndenge tomikaba mbeka mpo na kolanda ntomwa na yo otindaki, pesa biso nguya ya Molimo Mosantu mpo tolonga kino suka. Topema nanu na nzembo oyo ya liboso na premier couplet. Ye alobi ete lingomba oyo ya tata Molimo Mosantu yango nde elingi kozwa esika na yango. Donc na bilaka nyonso tozali komona lingomba ya tata Molimo Mosantu yango nde elingi kofanda na esika na yango. Bateyi biso mingi, toza bana na kati na lingomba, tokanisa ye moko tata Molimo Mosantu esika wana ye alingi koloba nini. Na couple ya mibale alobi ete biso tokoyokaka te, awa tokoyokaka te, toyebaka ete nzela oyo ya molimo elingi kokangama, elakisi ete oyo balandi ye na solo bango kaka baza na kati, biso tokoyokela yango kaka na ndenge bakoyembaka na libanda. Oza na libanda okokanisa, ah, ngai namipesaki mingi na misala, namipesaki mingi ntango papa azali koloba, kasi mwai nakota na kati na Yelusalemi ezali te. Oza na premier poste wana mwai okota ezali te. Oza koyoka baninga baza kosepela na kati na Yelusalemi, yo kaka na premier poste wana ozoyoka kaka banzembo. Basurveillant bakoyebisa yo, balakisi yo nanu filme solo olandaki nzela tata Molimo Santo na solo, kasi na mibeko tala mobeko oyo obebisaki. Baza koteya, kasi na mibeko mosusu yo otosi, me kasi okomona kaka mobeko moke, ah, kaka mobeko oyo. Ndakisa na ntango ya defile bayebisi biso kobina te. Soki yo obini na kati ya ntinsani, oyebi ozosepelisa ta Molimo Santo, ozosepelisa ye na kati na ntinsani, kasi yebaka modele nini okodefile na yango oyo bapapa bakosepela na yango. Kasi soko yo otie mabina mosusu oyo esepelisi tata Molimo Mosantu to yo komona yango likambo moko moke, kasi ye anote yango wana na premier poste. Ozoyoka na kati ya Yelusalemi baninga baza kosepela, yo na premier poste okomi kobondela basurveillant, bongo boyebi ngai te? Ah, toyebi ye, kasi awa biso mitindo fo ekuta na likolo kuna elateli ndenge baza koteya biso. Bakolakisa yo na filme na yo, ah, tala mokolo wana ndenge olatelaki, ah, kasi bokoki kolimbisa nga. Zala kaka na premier poste wana, banzembo okobanda koyokela yango kaka wana. Donc na suka ndenge ye moko alobi, biso tomipesi na misala ya Tata Molimo Mosantu. Ntango azali kosenga boye biso, bosalela ngai boye, tosali, bosalela ngai boye, tosali, kasi na suka toye kolela epai ya Tata Molimo Mosantu, ata ndenge totindamaka kokoyokela biso mawa te. Reponse na ye, ata na suka ndenge osengeli yango, kasi bizaleli na yo obongisa na suka. Suka yango oyo nde Tata Molimo Mosantu, Tata Simon Kimbangu Kiangani azali koteya biso. Bo continuer na bino na nzembo ya mibale. Merci papa. Nzembo ya mibale. Mfumu Yesu asamuna sikavutuka engweya ndiukwiza tutalanga. Mfumu Yesu asamuna sikavutuka engweya ndiukwiza tutalanga. Kwiza ke kwiza, aleluya, engweya ndiukwiza tutalanga. Kwiza ke kwiza, aleluya, engweya ndiukwiza tutalanga. Na lingala elingi koloba boye, Nkolo Yesu alobaki akozonga lisusu. E ngai ye, ye nde Nkolo akoya totalaka. Nkolo Yesu alobaki akozonga lisusu. E ngai ye, ye nde akoya totalaka. Akoya nde akoya. Aleluya. E ngai ye, ye nde akoya totalaka. Akoya nde akoya. Aleluya. E ngai ye, ye nde akoya totalaka. Deuxième couplet. Papa Simo wasamuna sikavutuka engweya ndiukwiza tutalanga. Papa Simo wasamuna sikavutuka engweya ndiukwiza tutalanga. Kwiza ke kwiza, aleluya, engweya ndiukwiza tutalanga. Na lingala elingi koloba boye, Papa Simon alobaki akozonga lisusu. E ngai ye, ye nde akoya totalaka. Papa Simon alobaki akozonga lisusu. E ngai ye, ye nde akoya totalaka. Troisième couplet. Lumbuki kakwiza kizeye kyokwe engwe ndiukwiza tutalanga. Lumbuki kakwiza kizeye kyokwe engwe ya ndiukwiza tutalanga. Na lingala elingi koloba boye, mokolo akoya nayebi yango te. E ngai ye, ye nde akoya totalaka. Mokolo akoya nayebi yango te. E ngai ye, ye nde akoya totalaka. Quatrième couplet. Keti ukwiza munzungi, aleluya, engweya ndiukwiza tutalanga. Keti ukwiza munzungi, aleluya, engweya ndiukwiza tutalanga. Na lingala elingi koloba boye, soki akoya na tango nini, aleluya, e ngai ye, Ye nde akoya totalaka. Soki akoya na tango nini? Aleluya! E ngai ye, ye nde akoya totalaka. Cinquième couplet. Lumbuki kakwiza ye ntoto nikuka engwe ya ndiukwiza tutalanga. Lumbuki kakwiza ye ntoto nikuka engwe ya ndiukwiza tutalanga. Na lingala elingi koloba boye, mokolo akoya, mabele ekoningana. E ngai ye, ye nde akoya totalaka. Mokolo akoya, mabele ekoningana. E ngai ye, ye nde akoya totalaka. Sixième couplet. Mfumu lumbuki kakwiza mafwa mafuluka engwe ya ndiukwiza tutalanga. Mfumu lumbuki kakwiza mafwa mafuluka engwe ya ndiukwiza tutalanga. Na lingala elingi koloba boye, Nkolo mokolo akoya, bibembe bikosekwa. E ngai ye, ye nde akoya totalaka. Nkolo mokolo akoya, bibembe bikosekwa. E ngai ye, ye nde akoya totalaka. Merci papa Raf, papa Saidi bokoki kozonga na bino. Nyonso wana bazali koteya biso. Surtout na cinquième couplet wana oyo ye alobi ete bozongi na ye mabele ekoningana. Totala lelo oyo ndenge nini na mokili mobimba mabele ezali koningana, makambo ya ndenge na ndenge. Biso bato toyebi makambo yango nyonso, elakisi ete tozala deja prudent, tososolaka. Soki tozali kososola te, wana nyonso wana, nkembo nyonso wana ebanda kolekela na biso kaka na premier poste. Tozoyoka lokito na kati na Yelusalemi, kasi ye ayebi yo. Kasi likambo moko kaka, mobeko moko oyo ekweyisaki yo, yango nde oza kosalaki. Oza nano na premier poste wana, kasi moyen okota ezali te. Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, alobi ye akozonga lisusu nsima te kino nde akokokisa bilaka na ye. Kozonga susu nsima koloba ete biso tokangami kaka na mabe na biso, ah, papa akolimisa kaka, papa akolimisa kaka, atango akomona kaka oyokelanga kaka mawa. Me ye alobi akozonga lisusu nsima te. Jedeki wana nzembo ya papa Simon Kimbangu Kiangani la l'an 2003 ntango abandi mosala na ye, akozonga lisusu nsima te kino nde azokokisa bilaka, pamba te mokili oyo ezali nde ya ye. Mokili ya ye, akozonga lisusu nsima te, azali nde kokokisa bilaka na ye. Ngai na yo tofandi pene, toza na kati na lingomba, tozangisaka te esika, kasi toyebaka ete soki totosi mibeko te, akoyeba biso. Kasi banzembo, esengo nyonso ozoyokela yango kaka mosika, azobosana yo te. Je te dis. Mokili mwa ngai Yawe. Mokili mwa Nkolo Yesu. Mokili mwa ngai Molimo Santu mobebi. Nazali koya noki. Kobongisa mokili. Mwa ngai moponi. Eh. mawa, mawa, mawa. Nakozonga nsima te kino bilaka bikokana. Tango molai nataleli bino kobongwana. Bolingi te, moko mibale bakotosa, nakosepela na bango. Nakozonga nsima te kino bilaka bikokana. Tango molai nataleli bino kobongwana. Bolingi te, moko mibale bakotosa, nakosepela na bango. Nakozonga nsima te kino bilaka bikokana. Tango molai nataleli bino kobongwana. Bolingi te, moko mibale bakotosa, nakosepela na bango. Balingi banga. Bobongwana, yoki motema mawa. Bongwana, bongwana, kati na bino. Bobongwana, kozanga nkembo oyo ezali mawa. Ngai nalingi te ete moko na bino atikala bono bino kopalaganisa na misala mabe ya Satana. Ezali mawa, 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 mawa. Nakozonga nsima te kino bilaka bikokana. Tango molai nataleli bino kobongwana. Bolingi te, moko mibale bakotosa, nakosepela na bango. Nakozonga nsima te kino bilaka bikokana. Tango molai nataleli bino kobongwana. Bolingi te, moko mibale bakotosa, nakosepela na bango. Nakozonga nsima te kino bilaka bikokana. Tango molai nataleli bino kobongwana. Bolingi te, moko mibale bakotosa, nakosepela na bango. Balingi banga. Nayoki motema mawa. Mingi kati na bino. Bakozanga nkembo oyo ezali mawa. Ngai jeteki merci faki ye alobi apesi biso ntango molai aza koteya biso tolanda mateyi na ye ndenge aza koteya biso ndenge mpe aza kotinda biso totindama lelo oyo tata molimo centre papa simon kimbangu kiangani alobi memorial memorial wana soki totali malamu moko te oyo akoki koloba ete ngai na famille na biso nkole azali te to azalaki te biso nyonso soki tolandi nzela oyo tata molimo santu ya tata simon kimbangu elakisi ete bankoko na biso oyo bamonaki mpasi bazali papa de la ville asali programme eloko nyonso oyo okoki oyo ekopesa nzela po ete montreal ekoka kotongama soki ozalaki distrait ata mwa lomeya moko oyo ezali ete ah ngai namisombelaki te tika ete mwa mbongo oyo natia yango na compte ya memorial esomba eloko boye biloko nyonso ezali kolukama kuna yango ntango nde yango oyo ndenge batata batikelaki biso bakotuna bino batata batikeli bino nini kaka bolingo mibeko mpe misala yango ekolongisa biso o nkombo tata mwana mpe tata molimo santu amen Bika twakubikela moko twatonda lusia musu ya lusiku musu tutambuli kwa seyeto munkungu wa seye mwana etata mwana telela munkungu wa seye ye mwana ye tata mwana.